Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ah, tozonga papa Lutumba, vraiment que c'est malheureux que komona que batata minene, bamama minene bakaka matanga, batanga bato bino bokolaka bambongo matanga bato, bino mpe kokende kaka nde Lutumba akei. Mais comment soki batisi baki na mbongo eleketu bon, lokola gouvernement ezoyumela biso baartiste, bato ya comité d'organisation toyebani, tokuna Lutumba, bakima bamona su na primature te, bakima nini kite déjà. Bakima, biso toyebaki bazalaki na primature, bazalaki mpe na biso Wazekwa. Kotanga bakoma, kotanga bakoma, bakotanga bakoma te. Awa to atila kombo te, comité d'organisation, il faut bapesa biso moni bango beya ngai Chakongo programme ndenge nini. Omoni ke bato oyo bazowelisa makambo ya Lutumba, vraiment nayebisaki yo bala kala ke ngai nazali parmi bato oyo bazalaki pema Lutumba. Moi, j'étais là, mais na 85 pa Lutumba na makambo ebele tosolola to to bango na batélévision te. En bref, bato oyo bawelaki matanga, comité d'organisation, bango bakendaki nde mpo na mbongo. Ntango bamoni ke mbongo ezobima te, bakima. So bango programme bakotula Chakongo boni balobi nini ngabe ya bozwi, kasi bosala badémarche oyo tosalaka kobimisa mbongo na chaîne de dépense. Je crois que l'information sûre on apesi yo ce protocole d'état, moto akotablir programme ndenge balere batebe le 14 bakosala boye, totango ndenge wana. Mais sikoyo babimi, babima nani Leketchou? Makambo neti komema mbutu mbutu, babi mpe koyoka nete bango na bango kaka kobebana ezali. Mais moto wana oyo epelaka batélévision, bakonzi ebangisi bango, c'était sur la télévision. Bajournaliste mosusu neti toyebi problème Bukindi na Zakari, lokola ezosimba su te par rapport ya communauté organisation ya Non, problème, c'est quoi? Ya nde ezosimba lisusu te, yo toza no te mpo batiaki yo te. Non, non, non. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekecho, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Babi tokosala toujours mosala ndenge kaka tomesana, ndenge kaka tomesana kosala bi YouTube oyo otikela Lekecho TV ezala ya bino, parce que awa makambo boye bazuzu bakoleka te. Vraiment, joyeux anniversaire na équipe nationale, déjà 2 ans na biso yango tokofete, tokofete kaka nde ezalaka. Fetaki déjà le 14 wana, déjà 2 ans, c'est pas donné à tout le monde. Bazosala toujours makambo. Lelo naza vraiment na ve Ntsaka Congo, tokosola toujours makambo ya papa Lutumba. Biso toyebaki nge matanga lelo ekoya lelo le 15, le 15 tomo toyebi te. Ve Ntsaka baboya akende aéroport, ve Ntsaka ake te. Mpo na nini? Ve Ntsaka tokokuti awa na TVS 1, ayesa biso mbutu mutu nini yango eleki mpo na matanga ya papa na biso mpe Litumba. Yango tokozosola na ye, organisation ebebi to mbutu mbutu ekoti to nini? Yango tonga toyeba awa mpo aza parmi baorganisateur, organisateur sortant malheureux. Kanda malheureux misonoka. Boni papa Ntsaka? En tout cas, vraiment que misonoka, mais kanda malheureux, en tout cas merci. Moni Sami Kunku na Londres, na Dadi Bwanga na Paris, bienvenue. Masamba que non, désormais nde mission tosalaki na yo, natika kolanda bato ya libanda, natala vision na ngai, parce que ce n'est pas tout le monde, même Jésus. Yoyebi solo Jésus te, batuni na moyibi na Jésus, toboma nani? To baponaka nani? Moyibi kutu te, boboma Jésus. Nko ebanda lelo te, nko ebanda kokala. Oyo nyonso asalaka, vraiment ke amoni mabasa. Nayebi ke mama Léonie kelo tokobamba ebele, parce que les gens surtout m'intérêt aime seulement critiquer, mais fond ya likambo bayebaka te. Nzoka biso yebi fond ya likambo. Lelo po tolobamba papa Lutumba, bawelaki mbangu, biso toseyaki bango, bawelaki mbangu. Leketchou, je crois que lelo nga ntango nazwaka, nazwaka, nasalaka likambo neti ezwa kama me waso omoni résultat nango kaka sur la base omonaki yango. Mais bato te, nayebi soki bato olaki basalaki bacomité d'organisation wana, bayebi te comment ça se passe, bayebi yango te. Il ne connaît même pas ndenge badémarche esalamaka. Bango soki omoni bana bato nanga papi Maibelanga, papi Maibelanga, soki omoni asi congolais aye na comité d'organisation, mbongo ezali awa. Omoni ke lisolo ya mbongo ya soute, moni bakimi, bakimi primature, bakimi ministère kiti eza, parce que oyo bayebi na matanga papa Lutumba Simaro, baye kolela Lutumba Simaro te, baye kozwa nde mbongo ekobima na matanga papa Lutumba Simaro. Maki c'est malheureux que komona même na lobi nabengaki foya kotala nzembo oyo tosalaki, bato bamonisa mwa ba making of nango, making of nango, babengi bamisi mosusu, baboyi bakoyemba, baboyi bakoyemba bato. Eske mbongo ezali? Oyo mise nyonso baye te. Mais nalobi non, oyo oyo il fallait bozala. Non, basi bapekisi nga makambo wana fo. Non, balobi natika bilobaloba wana banini, yo moko comprendre. Oyo bamona ki bayaki na ye te, babengi tous les artistes, babengaki bango. En tout cas, na remercier tous les artistes oyo bayaki na kolela pa Lutumba na nzembo wana. Je crois qu'à partir ya nzembo wana, bato susu balobaka ye nani, Chako azalaka nani, artiste complet, bamona ata mosusu bote nini. Non, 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 vraiment ke ndenge tatanga Lida Bemba aza na Kisasa, on a déjà des projets tokosala ndenge onoka panga ndenge aza na États-Unis abiki. Non, vie en tout cas, mais banguma loki tota matali. Non, makambo eza kaka, mais bamoyen ezangaki. Mais maintenant qu'avec makambo ezochanger, mosala ezozonga, tozonga papa Lutumba. Vraiment que c'est malheureux que komona ke batata minene, bamama minene bakaka matanga bato, bino bakolaka bambongo matanga bato, bino mpe kokende kaka nde Lutumba akei. Mais comment soki batisi baki na mbongo eleke tu bon, lokola gouvernement ezoyumela biso baartiste, bato ya comité d'organisation toyebani, tokuna Lutumba, bakima bamona su na primature te, bakima nini ekite déjà. Bakima biso toyebaki bazalaki na primature, bazalaki ezalaki mpe na biso Wazekwa. Kotanga bakombo, kotanga bakombo te awa, to atela bakombo te. Comité d'organisation, il faut bapesa biso moni bango beya ngai Tiakongo programme ndenge nini. Omoni ke bato oyo bazowelisa makambo ya Lutumba, vraiment nayebisaki yo bana kala ke ngai nazali parmi bato oyo bazalaki pema Lutumba. Moi, j'étais là mais na 85 papa Lutumba na makambo ebele tosolola, tokoto bango na batélévision te. En bref, bato oyo bawelaki matanga, comité d'organisation, bango bakendaki nde mpo na mbongo. Ntango bamoniki mbongo ezobima te, bakima. Soki bango programme bakotula Tiaka Kongo boni kuna, balobi nini, ngabe ya bozwi, kasi bosala badémarche oyo tosalaka kobimisa mbongo na je dépense. Je crois que pour papa Lutumba Simaro, parce que maintenant toyede bana biso balanda émission na yo, tosala déjà na trois corps na oyo ya minene na Congo: président Félix Tshisekedi, pardon, Félix, pardon, président Etienne Tshisekedi, corps faut ya, je crois, le 22 yo to na corps papa Liyolo, to na corps Lutumba. Maintenant lokola eza sikoyo, ozwi soki fosala su sikoyo comprendre pour que eumeli sikoyo bana Salomon, je crois, bama Marie Pauline, Pauline Lutumba, Lutumba, je crois dossier comme niveau wana. Nous avons trois corps oyo l'État congolais azwi en charge. Maintenant sikoyo protocole d'État, il faut sikoyo asala programme officiel. Soki ebandi na papa Tshisekedi, soki ya na papa Lutumba, soki ya na papa Liyolo, bakopona ndenge. Mais déjà papa Etienne Tshisekedi kozwa le 22, biso kozala kuna. Vraiment ke wana azalaki moto oyo aye na démocratie na Bongo ndenge oza na organisation wana, bozela protocole d'accord esala, pourquoi pas ke neti papa na biso Lutumba na Yolo baza baartiste, bozwi ta idée moko te balela yango mokolo moko mpona koéviter ba Non, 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 wana raison na yo. Comme c'est quoi ezali, non, ekomi gouvernement, ya likambo so baartiste te. Bopesa mpe bino boye na Non. Oui, gouvernement. Non, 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 ya likambo soki ya protocole ya d'État, protocole d'État ye na koétablir sikoyo programme. Ozomprendre moni oyo bayaki na bayi makambo na esalamaka te. Siko protocole d'État ndeka asala sikoyo programme. Exemple, babiki lokola papa Etienne Tshisekedi eza le 22, bazali mosusu papa Lutumba ta mosusu le 30, Liyolo ta mosusu le 5. C'est ça qu'on va biso travailler na place bango te. Mais ndenge eloko olobi wana, on peut proposer que tout ça, tout ça. Mais en tout cas que to remercier gouvernement central oyo atiki baartiste te, parce que papa Lutumba azalaki monene mingi, papa azalaki monene mingi. Sikomoni baartiste barevese ntango mbongo ebimi te, bakima ata na TV mpango baleka su te, bakimi na ba TV, bakimi mbango mbango babiloba loba na batélévision. Je crois que atia en danger. Tozali vraiment que na aremercier mpe ministre Tshibala oyo insistaki nazala mpe na kati comité d'organisation. Mais mama Lutumba, deuxième hypothèse ezali, on dirait que l'État azobanga kopesa mbongo yango na bato baponaki. On dirait que bana confiance bato baponaki te. Na organisation baponaki. Bato nde bana confiance yango ta mosusu yango ozo kowumela moke moke. Mais lokola mpe ministre aza na Lubumbashi na ministre akiti déjà, tozela baya nde à partir de là bakodécanter situation. Mais l'information sûre on apesi yo, ce protocole d'État, moto akoétablir programme ndenge baleyeli batebe le 14 bakosala boye, totanga ndenge wana tota. Mais sikoyo babimi, babima nani zompana yango nabengaka so likambo ezali ndenge plutôt semble mama Sylvie Kabeya, mama sociale. Eh, papa Didier Kasongo vraiment mbote siko ozali. Matanga ngo ekozala wapi? Bon, osupose eza balela bango wapi? Balela papa Lutumba wapi, papa Yolo wapi? Non, je crois que oyo esaki oyo situve longo makasi. Oui. Basi congolais moni bango akenda bikendela. Au moins pas du peuple. Pas du peuple ndaka politicien te. Ne mame waso to pas du peuple, pas du peuple te. Ndio ndako na biso. Le faut tosala memo na président de la République batongela badepute basénateur esika na bango me batongeli bango te bana esika na bango. Omoni palais ya nation eza esika neti papa Mbandaka ayebi yango malamu. Papa Mbandaka, palais ya nation eza esika ya assemblée nationale ya basénat, eza na palais de la nation. Faut bazonga na palais de la nation. Palais du peuple ali palais de la culture. Non, il faut aller na palais du peuple, esika vraiment oyo baolela les deux artistes oyo batiki biso. Oyo comprendre kaka te. Leketshou. Makambo neti komi mbutu mbutu, babi mpe koyoka nete bango na bango kaka kobebana ezali. Mais moto wana oyo epelaka batelevizio, bakonzi ebangisi bango, c'était sur la télévision. Bajournaliste mosusu neti toyebi problème Bukendi na Zakari lokola ezosimba su te par rapport ya communauté organisation ya Non, problème c'est quoi? Média nde ezosimba lisusu te. Yo toza no te mpo batiaki yo te. Non, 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 ngai naboyaka na ngai te. Sikoyo bazo information oyo napesi yo, otuni, bakopesa information te. Papa Verkis mpe alobi nde eza boye, jamais tant que journaliste akoki jamais kosala organisation ya matanga. Papa Verkis abi esimba te, azongisela biso bamusicien matanga wana kuna pole nani emotikisa te. Oyebi nani pole mokende te? Eza première wana, eza bapesa mpe baartiste valeur. Ozoprendre ke mondi tozala pesaki mongana te, azongisa imiko, imiko ezonga ndenge ezalaki. Tobanga koloba bango te, bassociation ebengaka na matanga kaka te. Na bino bana comité d'organisation wana, nous avons des cas. On a bisaki papa Lufa asalaki ka foire to aka papa Brazo wala kosufa artiste. Je crois que matanga oyo ya papa Liyola, papa na biso Lutumba, eza matière à réflexion. Vraiment que ngai na kosepela mingi, baartiste babetaka tolo tala mbongo okola leta ezowumela abimbo leta to ya programme to ya besoin na yo te. Tokuna ndeko na biso babimisa mbongo te, babeta bana mbongo te, c'est ça. Voilà, tunda koshite mwa moke moke na lisolo na biso. Tozozela obela Chaka Kongo. Nzala bala ntongo na leke atoloba pambanda, tozoseka yango. Angele Boka alobi ke non, mobali na alobi ke Gomez Coiffure na Crey alobi ke azosoutenir na besoin. Bato ebele bazosoutenir, batandaka mpe émission kaka basi ya Molex Aigle Noir Motema en ala patron na Willi Musheni Etolomo. Bato bazolanda sikoyo vie si nani Chaka Nkongo. Tomoni bavalide honorable Werrason. Ntango yoka likambo esalaki yo ndeni? Non, biso bato, le gagnant c'est moi. Moto agagne mingi c'est moi, parce que Werrason azali moto oyo parmi musicien apanga respect. Yali Werrason na lipasa na ye JB Mpiana, bango va apanga va respect moko impossible. Même JB Mpiana poto apati apoto abi ataka kongo na somba veste na yo oyo ataka batanga mokulu. Va merci ke non, bayebaka moto ntango oza en vie. Omoni lelo Werrason bali bato moko oyo lelo so bakomi na assemblée, bayebi mpasi ya baartiste, bayebi mpasi ya baartiste. Vraiment ke tala ndenge baartiste bazoclocharde. Soki lelo ndenge Sokoda lelo ntango mosu apesa information, opeka image yango no, image ya Sokoda oyo ya napeka yango te, napesa yango oyo ya nsima signature ya fake na Sokoda. Lelo Sokoda moto akokunda Lutumba nsima c'est Sokoda, parce que Sokoda soki tous assujettis un école ya mwangana, soki tous assujettis payer l'argent, bakobimisa mosusu même 200 000, 300, 500 000 na mbongo ya sufa Lutumba Simaro, ça ne pose pas problème. Yango moni ke ntango mosusu moso nayebi soki tozopréparé 75 ya Kamwangana Mateta na 57 ans ya kaye musical oyo ezala na 17 18 mai na Chetemba. Yango bayebisaka KMB Chetemba, KMB Chetemba, merci KMB Chetemba. Ali moto oyo vraiment sutatikasa sans danger, même 10 ans ya ndeko biso Matondo Mate ya sans souci mpe tozopréparé yango. Vraiment KMB Chetemba, vraiment merci. Non, ngai na esengo makasi na vraiment nasepeli vraiment ke eza na plaisir moko okende. Nayebi ke makambo na nga mbala moko ekoma mbala moko na parlement, il y aura des solutions. Nde likambo nazobunda, likambo mutuelle de santé pour les artistes, faut esalama. Vraiment que merci. Na bakonzi ya mboka oyo bamoni ke mwana mobali wana Werrason, il mérite d'être député national. Bongo soki likambo ya ndeko na biso Pacho RFI, olakaki biso ke Pacho RFI azobima, namoka likambo ozolala, bazokipe te matanga ye awa, nayebi te osoye. Ma Sylvie Mapata aza mama boboto. Sylvie Mapata, Pacho RFI, ma Sylvie Mapata, na problème na yo te. Ngia Makanda, député national, na problème na yo te. Conscience no elobela ye a changé bizali na ye. Mais l'information je vous donne eza nini? Azobima, azobima na mosu abenga question biso nini? Parce que nga, souvent je suis avec notre député national Werrason, nazala tout le temps mpa na ye. Tozozela bima. Non, asengeli pardon. Pardon na ye eke na mopepe te. Pardon na ye de ambassade de la paix ayoki yango, député national ayoki yango, Masivi Mapata ayoki yango, même fe Péatrice akota likambo yango. Vraiment ke eza batia réflexion, batia kofinga eza malamu te. Moni ke ndenge balobelaki ezalaki bien te. Vraiment ke papa mpe mputa na nove esalaki bien te. Mira Keme na Bove, vraiment façon Pacho Refi azofinga Sylvie Mapata na mona mama pasteur, mama Sylvie Mapata, ezalaki kitoko te. Yango Pamela Mosasa babi la grande, balingaka mpe mingi. Pamela Mosasa babi la grande, vraiment mama Cotine la reine, vraiment na boss, vraiment ke Pacho Refi changer bizaleli na yo ke eza kitoko te. Faut topeka ba bato baleki biso ya moyen. Faut tobangaka papa, tozonga, parce que oyo so obeki 10 10 10 kaka na makala. Mais en tout cas ayaki losambo na ye ke d'ici mpe Pacho Refi azobima. Bato oyo basongisongi, botika ke likambo esila malembe, parce que cas ya Pacho Refi, vraiment c'était vraiment très dur et soki bato vraiment que ça va soki même bana ya papa na biso Werrason baki choqué ndenge mafinga yaki facile envers mama na papa na bango. En tout cas Pacho Refi, en tout cas kozonga liso eloko wana te. En tout cas yango na kosenga mpe na bino bato ya internet mpona base te, évitons, éviter biloko eza malamu te. Voilà, net message nini okopesa bato bakotanda yo sikoyo na Congo Liziba TV, mpe numéro na yo na Congo Liziba TV? Vraiment que je crois bato ya poto oyo, conseil na bino opesi ngai, papa JP, papa JP na Suisse, ke nayoki yango. Même Kokoda Nzombo, Jean Molai, nayoki baconseil opesi ngai. Vraiment désormais naso atinda te na répondaka bato wana, parce que ça ne sert à rien. Nayebi soki Jésus kutu na moyibi na Jésus, bato mokili baponaka baboma Jésus, moyibi batika moyibi. Donc nkongo ebandi lelo te, nkongo ebandi bana kala. Donc vraiment balemba te. Mwana na ngai Karine Maswangi, vraiment Ado Panzo, vraiment ke papa Patrick Otinga, bolemba sans danger te. Mishonoka mpesa kondo mbasi, bolemba te, parce que combat ebandi, élévation ebandi. Ntango élévation eyaka, satan yaka na mosukusuku. Bakindo meri, bakindo meri, bakindo na Afrique du Sud, nayebi ke eza kopasi mingi ke sans danger 15 yango. En tout cas bosoutenir yango, bolemba nga te. Vraiment mwana na ngai Kaninda, vraiment ke Kaninda mwana na biso. Chaka bato bazotungisa, balingi bayeba nana bakangela papa Lutumba porte. Non, papa Lutumba azalaki prudent, azalaki malin. So atangela kombo, atangela yango te. Otangela, oyebisa ngai. Non, wana oyebisa ngai. Ya lokuta. Oyebisaka koba misia moko bekeza misia wenge kaka. Non, papa Lutumba azalaki très prudent, parce que oyebisaka ngai na ngai panze déjà, parce que boyango kitoko te. Même na nzembo tosali, babengi bamisi baye na bango te, batuna mbongo. Ozo comprendre? Bana poto oyembela vie na yo, bakimi na bango, basenga mbongo. Je crois que nous sommes là, vraiment que na remercier Eka Obama, koyemba biso te. Eka Obama, mama Anilita, après en tout cas topesi bafélicitation. En tout cas 00243 81 657 0 958 002 243 9 92 30 43 40, numéro ya sans danger 24 24. En tout cas bo soutenir sans danger. Salongo Lutumba, courage. Papa Lutumba, courage. Papa Okunda avec beaucoup de honneurs oyo l'État congolais abombeli papa Lutumba Simaro na papa Liyolo. Merci na toto olinga Kevin Epandeleke Chu, bosepelaka na ngai. Abonnez-vous massivement na chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Bozala ebele ebele. Oyo chaque Congo azali na posa koloba, yango alobi wana. Napesi merci ntu balingaka nga lokola si ya Molex Aigle Noir Motema, Ana la patrona ya Willy Musheni, Etlomoka Bongo Kasongo, il est tellement mignon, Edingoi et Momo, bajoueur tout. Bosepela na Kevin Epandeleke Chu, bolemba te kosoutenir nga, boyede nga toujours depuis babi déjà tosaka mosala. Abonnez-vous massivement na chaîne YouTube na nga, Leke TV officiel. Merci na yo. papa Chaka Congo. Non, en tout cas, merci vraiment que bo s'abonner parce que mon formation nyonso presque na ngai nyonso eleka mpa na ye bo s'abonner en tout cas Pamela Shekula mbote bazali motema ya koko ya koko vraiment que Afilora la taille Afilora mwana na ngai Karine Cynthia Wadole eh Cynthia ba kuna eh osala po Cynthia obe mobali ya mwindo obali mobali papa bio Sandra Bumba vraiment merci eh, Ale Bumba bakoko na ba Preston ba Aniston en tout cas merci bolemba biso te tobozelaka baprogramme soki likambo ezali nakobenga ye merci na bino tolingaka Kevin Panda Show papa papa bio wana toyambaki ye et abonnez-vous na nsima caméra ezalaki bongo Freddy Nsoki ya basoki nzambe ya montage nzambe ya caméra nzambe Comment nani Freddy Nsoki Freddy Nsoki nde wana eh, ah! nzambe bane nzambe ba cameraman vraiment que namoni demikela mosaka na Londres tuna maintenant parce que ba, non sans vous mentir ba image na biso ezalaka différent oyo ah. oh, mokela binga mwa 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 nzamba banini eh nzamba banini e ba cameraman ko ah. eh ye wana vraiment image na biso alobaki chako akeli moke wana ezali eh. Sandra Bumba vraiment budget ya nani budget ya nani en tout cas vraiment que bolemba te budget ya nani en tout cas na nganda nganda vata vata yango nde vraiment que Sylvie Kabeya maman sociale nayebi que esprit fac likolo merci Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.